Bonjour à tout le monde, bon après-midi à tout le monde. Je vous aime trop. Merci pour votre soutien, nos prières, merci à Merci à Dom Patas, merci à Mamie Mimi Nzemba, tous les la Mbetolo. Désolé à mon agence privée, à l'aide Dynamo, Tonton Lusanga. Merci à Gauthier Mascotte, Willy Mouchel, merci. Merci na vie na ngai José Moulumba, le cœur de Béni Barcelone. Merci à Mamie Mimi Nzemba, tous les Mbetolo. Désolé, je te salue. Désolé, je te salue. Mes vrais, vrais, mes jaloux aussi venus. Bokota. Merci pour la prière. Merci na Nathalie, maman de Samira et Saria. Merci na maman ya Mireille na États-Unis. Merci à maman Mireille Mwanza, je te salue aussi, là je suis quelque part. Merci maman Lola, merci maman Nyos, Madame Chako, maman Dota Menaka. Merci à vous tous, je vous aime. Merci à ma prière, Boselanga. Merci à l'évangéliste Roger Lessi. Merci à choisi ma tata Moyaya. Merci à vous, offrir bon pile pour tout. Na oh, Falaki. Ton lait qui m'a belaki. Tindaki, merci beaucoup na yo. Merci à vous tous. Frère Mike Kalambay, frère Mike Kalambay, frère Mike. Frère Mike. Obi na ndenge mabe te, baluba nze bozala bata soni te. Frère Mike, oza moto Kasai, biloko bofoka soni. Je suis désolé vraiment, frère Mike, je suis vraiment désolé. Naoyeba te so frère Patrice aokorappeler otoki osala mabe loko okoma mpe pasteur Soni Kafuta koko interpeller otaba te kosala mabe. Bana basacré, mwana botomi na problème ya colonne, okomi ti na niveau Peniel akomi osenga mbongo. Yo olobaka glo akotela Peniel, ngai alia mbongo ya Peniel te. Preuve aneke Peniel aosangisasangisa bambongo po asunga mwana. Motema no ekosala ota mpasi te. Bato bakokoloba ezaka bato, bato baofinga, bato bayebi mpasi ya 9 mois te nde baofinga biso. Ngai na mwana divorce, nayebi nde esalaka soki moto adivorce, mpo ngai naza mwana ya divorce. Nayebi nde esalaka mpasi soki mama aboti mwana, mwana azobela, papa azokipe te. Tu sais comment ça fait mal? Bato bofingaka, bazobo boyaka kofingaka, boyoka mpasi ya Peniel te. Et excusez-moi pour le terme de chroniqueuse oyo, bafrère Mike, faut balaka basa ba âge na biso mpo ozala na maturité. Bala ezala na maturité te. Tu peux avoir 60 okona yoka libala, okoki mpe tobima okei. Amida ntango alemba mpe ajiba abimaka, akendaka libala. C'est pas facile na mwana na yo moko ya mobali. Lelo soki mwana azwi problème bi, entre parenthèse, mwana azwi problème, oyo kolobaki aza mwana na yo, motema makasi. Nga soki ngai frère Mike na place ya mwasi oza na ye, nazwa mayele mpona bakutu ya ye moko abota avant babala pilopilo, asali bobongo ya ngai yaki makango osa ndeni foka soni. Tu parles avec le président de la République, baokotela mbongo mpo basunga bana na yo, mwana. Siko bato mo bayebi ke frère Mike ozalaka na ndako ya bien, otambola na bavoiture ya bien, tu vis bien. Siko baosengela mwana mbongo, sunga mwana ya Mike Kalambai, po tozobenga yango SOS lisungi sur l'enfant de Mike Kalambai. Yo obetaka baconcert, ozotambola, omataka bavie, okendaka bo. Nzambe aomono te mabe osala. Vraiment, frère Mike, Nzambe aomono te kosala mabe. Elo bamama misusu ya mokibo te bokondane Peniel. Ko boyebisa ngai, Peniel na mosani asalaka malonga yo azofa baséance par heure ye moko. Tozala bato, mwa mwasi ana moke, pas même 28 ans, bopesi ye mpasi moko ekuluzu, bomemisi yango, bofinga ye mpe koza mayele. Toza zoba, bino boza mayele koleke, kasi ekani ekomela bino ke mwana botami na problème ya colonne, ke nani mutu na ye na nzoto nde eza ndenge moko te. Ekomela bino, c'est pas facile, hein? Moto akofinga pene eza kaka moto abota te. Moto akofinga pene eza moto ayebi mpasi ya 9 mois mwana te. Moto alongola ata zemi ya 3 mois, 4 mois, akoloba n'importe quoi na komba pene te. Je suis vraiment désolé. Bofinga na bino, nga je m'en fous, mpo mafinga na bino elongisangaki gloria te, mafinga na bino ezongisanga Kongo te, mafinga na bino barefouler nga te, mafinga na bino ekitisa nga te, mafinga na bino elelisa nga te, mafinga na bino elamusa Sariana te. Je suis vraiment désolé, frère Mike Kalambai. Moto azalaka motema makasi boye te, papa, na propre enfant na yo. Esa lokwa pene moto akobela wato ocomprendre pene bowasi na relation te. Mwana na yo ya vie ya mwasi, olatisa alliance, mwasi oza vierge. Mwana na yo babengi yo oreponda te. Babengi ono mwana botami na mwana botami AS oreponda te. Est-ce oyebi ke na ville eza na bonde mwana na botama AS akobala mama asa AS te po babota babota SS. Bapesi yo information, tu n'as rien dit. Ton intérêt, tu veux que mwana aza na kombo ya Félix, Félix oto kombo ya Denise. Lokola azwa yango te, mibale wana, abotama mwana mwasi te, abotama mobali Félix, esimbi te, okangi na mwasi kanda, omoluka bareseau. Siko oyo obota pro, obota, obota Nzambe. Otobota mwana, obota nsima, oza Yesu. Nzambe agistre, frère Mike. Nzambe akopesa punition moko, frère Mike, obota na kisimbi pamba. Nzambe akopesa punition moko, oboti mwana moko boye oyo okana te na vie parce que ozo néglige oyo mokili eyebi. Yoka soni ko. Baluba bazalaka bato ya lolendo. Moluba moto ya mololendo. Baluba batetela bazalaka bato ya lolendo mpo bakasa ye mwa lolendo mwa kiteti. Faut oka soni, tu restes à la maison, tu regardes sur YouTube, bazosunga mwana mpo bainconnu. Oza na benemi te ebele oyo olinga basi na bango, obima na basi na bango, osala bato mabe. Soki ovandi bo, motu moko soki abimisi 3000, apesi, aopesa na défi, esalo ndeni? Comment tu vis? Lokwa ozovivre lokwa païen. Je pense pas que baministère so moto bakosala eloko ozosala. Bapasteur bomona makambo Mike Kalamba azosala te. Baministère chrétien bokobenda frère Mike matolo matoi te. Bobange mpona azosala no cope na présidence. Bozanga cope na présidence yango, bobanga frère Mike Kalambai. Excusez-moi, soki évangéliste Mike, soki pasteur Mike, soki apôtre, soki berger Mike, mpo na nini, frère Mike, ozala motema makasi lokola ndoki boye? Eloko eza makambo nde obetaka Peniel yango, baretombe na yango ti foka soni. Otemi devant public, ozoyemba "Yesu nde champion". Oyebi nzembo nalinga mingi ya esika olokota ngai Yesu, ngai moko témoin, famille nani abaka te. Omona wapi famille balakela mabe, nabimisi moto, nakomi Joseph, afami na ngai engolu. Nzembo ya ngolu, tala te exemple ya nzembo wana oyemba, frère Mike Kalamba. Bosi kofamaki ata veste noir ya pembe na pantalon noir featuring Moïse Mbiye, mais tu manques ya kosunga propre son na yo te. Super moko okotiaki na ndoto ya Peniel mpo bota mwana wana. Mwana botami, Mike, mpo nini motema makasi? Bamama boyoka mpe mawa ko, bamama boyokama, boti kofinga Peniel ko. Boyebi mpasi mwa mwasi wana omona te. Nga alia mbongo ya Peniel te. Peniel bana nayeba pe ya sonama mwana nga. Peniel abengaka to bananga teke ome condoléance nde okufeli mwana. Nayoka sikoyo parce que jeune fille mwana moke azosouffrir na minute oyo, aoseka parce que eza ye. Moto mosusu oseka te. So ozalaki na Congo, oboti mwana mpo makolone wana, oseka te. Baséance mwa mwasi azwaka mosala ofutaki 10 000 $ te, je pense pas. Na place bofungola bambanga na bino, bokoloba n'importe quoi na place na bino. Osengi bato bayebi Mike na bobenga Mike. Mike, trop c'est trop. De chroniqueuses et de chroniqueurs bazalaka baflatte. Bokendaka pa Mike Kalamba, bozwa nini te? Mike obala mwasi ya mature, mwasi oyo aza mokolo. Okoza mokolo, tu vas pas avoir 60 ans, mais makanisi eza ka ya 12 ans. Mpasi oyo pene azomona, so ezalaki bino bafia média, mambango na justice mpe toyebaki bongo ke parce boyebaki Mike abala, abala Peniel pilo mpe ya civil. Bozobosana yango. Mike, soki olongi na mokili na Congo parce que tu parles avec Tshisekedi, le président de la République, bravo. Bongo Nzambe, Nzambe ajuste nko. Mokili eza Nzambe, mokili bomo eza Nzambe. Parce bato mosusu baosunga mwana, bazolela lisungi sur l'enfant de Mike Kalambai. Bana kuta babola bakosengela bango lisungi lokwa ya yo te. Komi osala soni. Mike Kalamba, tu n'as pas honte. Mike Kalamba, tu n'es pas honte. Un moluba qui se respecte, makambo faut soni. Moi, je me demande à président de la République, ben non, Mike Matoi, comme Moïse Mbiye. Bayani tumba tu wana bazalaka bakobena matoi, tokosala mabe, kosala mabe. Soki ngao vraiment, mais ekotinda mbongo kala, histoire esili. Pourquoi tout ça? Mobala ndeni oza motema mabe boloko ngando na kati ya mai o motema mabe bo makasi bondeni. Makilo namona te na mwana moko boti 9 mois, bilenge yo moko so mosungela yo, basentiment ya yo moko, yo moko bato mosungela yo. Za reconnaissant ya moke ko pene na kozala ni mauvaise femme, oui, ata reconnaissant ya 2 minutes mpo na Peniel. Kanisa ata lelo ke mwana na botela bana mibale, eza lelo facile te. Mobali moko luka mwasi, azwa mwasi, abota bana mibale. Mike, mwasi oyo mane lelo lelo oyo so boboti na ye, seke mwasi akoza mwana ministre, mwana Kabila, mwana Tisekedi, mpo sotaka mwana motu normal bo asubi même conséquence ke Peniel. Non. Mike okisi baluba soni. Mike okisi ba chrétien soni. Mike okisi bana Nzambe soni. Tant que je suis une chrétienne, Mike na nga aza désolé. Yo no zana ba excommunier ba livre na Satan. Faut ba ba, ba livre ma na Satan, faut ba excommunier yo. Parce que so Bible esi biso boye. Koya ko ko semer na église ta kenda kuno na obongisi te. Bible ebisi biso Mike otanga Bible koleka nga. La charité bien entendu commence par soi-même la charité. Avant kabela nga 100 $, Mike tala bana, tala na mwana na yo. Okenda ba restaurant chez Flore olia kobetaka masolo na bato. Mike tala mosima ke mwana wana loso azwi problème colonne. Colonne eza vie ya mutu. Est-ce oyebi yango? Peniel, c'est une femme forte. C'est une femme forte. Mutu mosusu baoleka na meda ondolela butu moi. Mike bato moto azalaka boye te. Mike moto azalaka boye te. Namona bacomportement mibali ma Mike, yo oza phénomène. Tu vis comme un païen. Merci na frère Patrice Alba, j'ai cherché l'église, j'ai trouvé le monde. J'ai trouvé le monde, j'ai cherché le monde, j'ai trouvé l'église. Po motema oza nango wana, faut bapaïen bazalaka na moto asimba ya Bible te. Il faut zonga na retraite na nzembo no balamentation. Nzambe ayo frappe opamba. Tu peux risquer même de païen basengela o prière pa Nzambe na makambo ozosala, même bapaïen. Tu peux risquer même bamusulman basala lo prière, même babouddha, babouddha, bato église de noir. Parce que likambo oyo chrétien te akosala yango. Tokeno même Thomas Paul ayesi biso même la nature. Soki Bible ete yo te, bongo nature, nature ngo olobaka nini? Ke Mike, tu vis bien, oroulaka na voiture. Soki ngai Mike oteki ta voiture no moko bi te mpo na mwana nga, nasunga vie ya mwana nga. Comment tu peux être méchant comme ça, frère Mike? Nabetoli so mwana moke. Frère Mike, papa biso moko akabwani nga na âge ya 2 ans. Bawelela biso, tozalanga na grande sœur na nga Refil. C'était pas facile. Mama ya biso azwa biso, papa bina bana na ngai te, mais tozalaki nga kaka na Rifine te. Papa azali na bana ebele liboso, mazowela ba parce kotalake bana baza sacré, bana baza sacré. Moi, j'aime mon père koleka motu to ayebi yango. J'adore mon père parce que alakisanga ke naza oyo ya boti maki. Mama na nga badivorce na ye, nga naza mwana na ye ti liwa. Tout je demande à mon père, même 1 euro atindaka, même naza awa aa nango te mpo aza na mbongo te. Nga nabomba te. Mon père, c'est mobola, mais soki azwi 10 francs, atindaka mwana na nga wana Grâce kuna osala te. Marie abike naza na baya Willi Michel, bagote Mascole, bajojo Ngonda, baya Ledi na mo, batonto Lusanga, naza bamama Beti Amenaka, mama Dani Shak, naza badiezola, naza na bato baya baya Willi Mandala, bave Ofil Bompili, bave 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 na sote munu ba le cœur de Beni Barcelone. Ayebi mayebi 50 € na ye, ça compte dans ma vie. Mam sozaki 300 $, y avait Gauthier Mascotte parce que c'est mon père. Mwana wana makambo ozoleka na réseaux sociaux, frère Mike azomona comment sa mère dit que yo comme ko message tanga basoki mwana aza as obete ekara. Mwana wana mpo makolo na osunga te, okipe te. Mwana osenga lisungi, bosunga mwana Mike Kalambayi. Mwana wana aotala internet, c'est éternellement. 20 ans plus tard, 5 ans plus tard, 10 ans plus tard, frère Mike apesi bana babotami na poto, baluka bana Congo te. Tu auras de problèmes sérieux na mwana wana. Ata ya liboso Shadai aolinga yo te, aolinga yo te, frère Mike, baolinga yo te, frère Mike. Nga naza désolé na bachrétien. Totika no kofinga, tozonga bato. Biso tokoma sikoyo, ekoma ke ka wana ekomeli yo, oloba nini na frère Mike? Sa lokwa ekomeli yo. Tala nga naoka mpasi e na hôpital e bakeni mpe na témoin bamike Lokamba to baosenga nga mbongo na misa na saki na louer ambulance. Tant que une maman, nafungola saki na discuta te. Omoni mpasi wana, nafungola mama saki na louer ambulance, na louer bombone. Bakomi na université kuna na hôpital, basengi mbongo batia na couveuse. Je ne pas discuter. Natindi motu mbanga te, apesi mbongo parce que nazalaki nango na saki. Boso moto eki nga kuna ya kobota te, nayaki nde ozwa soin ke nayoki mpasi. Boso ko moto azalaki na 10 francs te, osala hôpital elâche yo. Sikoyo beta sikoyo machine, eloko ya bongo ekomela yo. Bofinga pene mpona basentiment, bofungola bambanga ezwa bino. Non, bolala te, botuna Nzambe pourquoi ça. Je me demande, l'esprit de Dieu eke wapi vers de chrétien? Mawa esi na mitema ya bato mpo na nini, frère Mike? Wana mawa te na mwana yo moko. Mwasi akala azalaka me mwana akala azalaka te. Biso toza na ba ex. Mais ti lelo bato babenga nga mama na Sarela mais mwana ngo nasimba ye 2 heures du temps te. Namona ye kanda bote bakei na couveuse bato atikala koma mama na Sariana parce que c'est mon sang. C'est mon sang. Frère Mike, oyo motema mabe eh. Soki oza na balie ya famille ezo réclamer au frère Mike luka délivrance ya solo, délivrance esilaka te. Frère Mike, je te dis nga na chrétien. Nayebi boye koleko te, mais je suis une chrétienne. Frère Mike, oza na molimo ya Lévitique. Oza na molimo ya Lévitique. Soki oza na molimo ya Lévitique, oza na molimo ya, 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 ya Ismaël, molimo ya vengeance. Tu veux venger contre qui? Oza mwana polygame, hein? Oza mwana lisumu oto frère Mike. Oza mwana ekobo oto nini? Souffrance omona pa parole, tu peux faire ça tout le monde à tous tes enfants. Mwana na yo moko bimisa ba superbe na yo kosa ntuta PNL boboti mwana wana. Lelo monde entier ekomi lisungi. Naza vraiment désolé. Oza irresponsable. Tu mérites pas être un serviteur de Dieu. Tu mérites pas que